tokolemba te. Ata bobo metenye, tokolemba te, tokolemba te. Tokolemba te. Bino bandeko balandi ya Congo Millennium bino penza surtout bayi diaspora bayi bozali kolanda biso partout dans le monde awa tozali en direct ya terrain ya Sainte Thérèse oyo ezali meeting ya Yambo oyo mwana mboka Félix Tshisekedi président ya UDPS akosala. Donc après liwa ya feu papa Antoine Etienne Tshisekedi ndenge atika biso alors awa déjà bomona ambiance ndenge zali tozana ba parlementaire donc toyesayi bino ke bolandango en direct ya Congo Millennium alors restez scotchés branchés bolanda ndenge nini ekolekana et puis nous aurons aussi à faire parler bayike bayo bazana besoin que baloba boyoka bango sentiment nini bazanango par rapport ya mokolo mwalelo allez tolanda. C'est notre Congo est tellement pour où il y a un Congolais et si la yoka tolingi to matali susu IDPS viva IDPS viva la bazako ya menga na lingi ngai na yo toyemba deja loyembo oyo ezalaka na Congo tozalaka ba coopéra boete na Congo tozalaka koko ya mwasi azanani koko ya mobali azanani baboti bana bazaba nani baboti bakoko loko bazaba nani esengeli gouvernement ba coopéra esa nini tozwa batu oyo baza responsable oyo responsabilité ezali kofanda pe nani c'est la IDPS monoko toke hotel IDPS monoko toke yemba hotel IDPS monoko toke yemba makasi Tokolembate, ata bobo metenye, tokolembate, tokolembate, tokolembate. Oh, tokolembate, tokolembate,
bandeko balandi ya Congo Millennium wana entrée ya président Antoine Tshisekedi wana Félix Tshisekedi ye wana président élu ya UDPS awa toza en direct ya terrain Sainte-Thérèse voilà ye wana nde oyo ba UDPS ba poni voilà président Félix Tshisekedi ye wana pona ba imboka nyonso bokozala na besoin ya komona sikoya toza kozela rien d'autre que meeting kala mingi te meeting ekopesama epai ya ye moko alors bokolandango en direct awa ya Congo Millennium. Saint Thomas, impression na yo par rapport ya meeting ya lelo? Merci Tatiana Osango yonga na benga yo international surtout que balanda on international mais lelo esa journée moko historique d'abord puisque esa le 24 avril date moko historique oyebi lelo tolo ba vérité de 90 à 2018 ça fait quand même beaucoup d'années soki mwana botamaki lelo mwana na asa à peu près na ba 28 ans donc esa blague te et ça peut faciliter mais lo ramener na ngana lo baké Félix Tshisekedi égal à son père parce que actuellement na contre Mukute na Saint Thomas na ba opposant pendant la minute qui est en première place soki nous sommes abimi na mona sali pe ba même œuvre ba même ba plein na ba meeting Tatiana alors na Saint Thomas par rapport à l'évangile soki moniteur on dit matin so wangani ezali sumu donc c'est pour la première fois mais et là on a comprendre que facilité oyo majorité accorder meeting oyo d'accord ba signer pour le rapatriement et accord ya Etienne Tshisekedi les places au batuba na moi flou qu'est-ce qui se cache derrière ça alors tous observer après meeting après ceux qui corrent papa et quoi ne te connais pas altitude de la majorité parce que majorité balasaki ba tout défi que année au bazo organiser l'élection alors ça n'a rien à voir ni dans le rapatriement et accord ni dans le meeting à Félix donc ils doivent nous organiser des élections cette année alors s'il n'y a pas les élections donc ils n'ont plus d'argument il n'a qu'à dégager quel que soit le gouvernement le président et la CENI doivent tous dégager parce que raison la maman aux analyses exact tu vois donc c'est ça au moins on a Koloba la mission mais ce qui est vrai donc Tatiana Natiki Batou Bami Monela Ole Bayoka. Merci beaucoup Saint Thomas. Tolaki ba balandi à Congo Millennium que toko yamba yo pour que moi ba analyse na yo ça la kawana vraiment politique et ça la biso vrai bien. Ouais naza ouvert et puis na la pesa bango goût d'avance. Na ça bango que na RDC toi ba victime ya armée na la police. Bango mutu balingaka te Congo est développé. Na ba pays mususu armée na la police ça na bango ezali combattre la libeko. Na mboka na population. Mais pas d'absence le contraire. Armée na la police on les va battre la mboka na population ba on va battre la régime. Donc ba yo ka régime kutu na armée na la police ne tolo ba no boye. Bango ba ba te que toi na démocratie. Bango ba dépendre ka na commandant suprême. Or ailleurs vraiment c'est pas le cas. Merci beaucoup Saint Thomas et merci Nabalandi Nyonso. Il y a Congo Millennium, on continue toujours. Bozomona Awatoza en direct. Il y a terrain Sainte-Thérèse, na commune Yanjili Bandeko Balandi. Rien à dire. Kalamingite, Bozoka meeting. Il y a président Félix Antoine Tshisekedi. Bazolo Banini. Donc Bilili Loba yango moko wana bozomona penza lolenge kanyezo le kanaki toko pe elengi torolakisa nyonso po Congo Millennium tozara au milieu du village on est nu pour ni contre ba o nyonso bozana besoin na biso tokoya voilà le président Vandi bientôt bokozwa meeting il y a président Félix Antoine Etienne Tshisekedi voilà. Congolais, unis dans l'effort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Nous sommes nos frères, nous accoudés, et pour les morts, prenons les plus belles langues dans
Hymne du parti, s'il vous plaît. Hymne du parti, s'il vous plaît. Union pour la démocratie. Union pour la démocratie et les progrès sociaux. Notre parti du peuple, parti de la majorité. Union pour la démocratie et la président Afanda et bon moto va pousser la moindre. Balinga qui bateka IDPC, Balinga qui bateka IDPC, Tokolala toko kanisa fatie, Tokolala toko kanisa fatie, IDPC viva. Ngogi kokibo yoka malaba ayame. UDPS viva! UDPS viva! Solo na biso. Point liboso ezali kotala likambo na yoki baza koloba que peuple eza découragé
pour monique ba marche et simbité pour monique transition sans Kabila au tozalaki kolukela na ba marche et salemité ngai nangina yebisa bino boy lutte oyo babengi combat pacifique boye bake combat pacifique ezalaka na ba succès na ba défaite pour être à partir du moment où toboyi komema mandoki toboyi kosimba mbambeli makonga po tosala na mabe tokobanda ko avancer à petits pas mais bozala ya ko décourager te po likambo esalemi lelo ezali conséquence ya ba marche oyo tosalaka likambo yo ya oyo bomoni que manifestation esalemi ezali pona ba bon vouloir ya ba voisin te ezali pona makasi na biso tosalaki pression na kati ya mboka likambo yo ezali cadeau te ezali conséquence ya ba pression ya bana Congo yango nazali kosenga bango ba voisin ba continuer kosala ba acte ya bonne foi et suki wana te tozali lisusu na décrispation na kati ya décrispation wana tozali na bandeko o bazali nanu na boloko na moment tozali kolobawa tozali kokanisa Franck Diongo tozali kokanisa Eugène Diomi Ndongala tozali kokanisa Jean-Claude Muyambo biso pe bana UDPS tozali kolela ba jeune na biso bazali kuna ba petit na biso ba Christian Lumu ba James Kachingu ba Jekobeya bango nyonso esengeli babima yango tozosenga ba voisin bayoka sonité ezali likambo ya ko perdre face te ba poser acte ya malamu bazongeli makambo ya o ezali na nzela likambo ya ba marche likambo ya ba manifestation politique ezongi autorisé donc ça veut dire que bazali na nzela malamu ba continuer na nzela wana na kopesa pe longonya na police po bango to mesana kotala na bango lokola buku na nyau lelo basali mosala na bango ndenge longo bami esengeli kobetela bango maboko pe ko encourager bango esengeli kobetela bango maboko pe ko encourager bango ba continuer na mosala wana mosala ya république ezalaka bongo na république babomaka ba citoyen pour la liberté te na république banyongaka citoyen te pour citoyen na impôt na ye na pako na ye nde bafutaka policier bafutaka soda esengeli batala biso lokola baninga na bango lokola bato basalaka ke bango bazala batika kolanda mibeko ya mabe mibeko ya lokuta na oyo etali likambo nazali koloba ya autorisation ya ba manifestation esengeli ba oyo bakangaki bakambo ngo ba continuer ndenge tolobi babimisa baninga na biso o bazali na boloko awa ba autoriser pe baninga na biso bazali libanda ya mokili ya mboka bazonga nazokanisa bandeko lokola Moïse Katumbi nazokanisa bandeko lokola Antipas Mbusa Nyamwisi bazonga na mboka po maponomi ekomi pembeni mais des fois on va faire la politique
Ngana éviter que bapekisa ya zonga. Soki bapekisa ya zonga yepa koti na katika. Alors esengeli ba continuer basuka wate. Likambo oyo etali élection. Yango pe ezali na décrispation na yango. Boyoki, boyoka, boyoki yoki. Likambo etali eloko baza kobenga machine à voter. Kaka ndenge bolobi toboyi yango. Bakoki kokotisa likambo ya machine na kati ya jeté. Bino boti komona arbitre match ezobetama akotisi joueur mususu. Voilà, donc ceux qui match bandaki 11-11 arbitre akokotisa 12e joueur te. Biso tozali ba électeur, tozana besoin ya machine te. Machine wana ezali machine à tricher. Soki balingi toyoka na malamu. Soki balingi toyoka na malamu, balongola likambo yo etali machine à tricher. Likambo mosusu o ezali na processus électoral ezali likambo affiché. Bolandi bango balobi que voilà ba nettoyer fichier wana siko ekomi pe bato nyonso baza na kati nde ya solo mais biso tolobi ezali lokuta. Fichier wana esengeli OIF, Organisation Internationale ya Francophonie, na ba expert na biso banso bazala wana po ba vérifier eloko wana. Tokoki kondima bindimela te. Parce que na kati wana etikali à peu près, selon ma spécialiste, à peu près lisusu 8 millions d'électeurs au bazali na kati wana ya lokuta. Or, likambo wana toyebi ndenge ezalaka. Po biso toali lokwa toswama na nyoka na 2011, toyebi que bajeur wana ekoleka te. Likambo mususu ezali oya serveur. Ndenge na lobi audit nango lokole kosalema na oya fichier esengeli pe esalema na oya serveur. Po biso tozali na confiance na seni te. La preuve que tozali na confiance te. UDPS ekomela seni tango masolo oyo ya dialogue ya Senko esilaki toyokanaki kuna que parti oyo lingi ko changer délégué na ye kuna na kati ya seni il suffit kaka bakomela président ya assemblée eloko wana ekosalema. Banda secrétaire général Nabiso a komelaka président Assemblée nationale depuis janvier 2017. Ti lelo délégué Nabiso na nubati été. Pona nini? Parce que poste où il y a rapporteur ya Seni, ezali poste stratégique nesika où il y a tricherie. Rapporteur au bazali na ye wana lelo azali komilo bamuta UDPS atenga makala azaka susu ya UDPS te yango bazali kopikle alongwa te basi isakosa makambo na bango bongo baya kofongola nzela mais biso tolobi tolingi yango te esengeli avant sanza oyo esila likambo oyo ya délégué ya UDPS na Seni esila pe lokola parce que baninga oyo ya MLC na ya PPRD bango basi ba changea ba délégué na bango depuis l'année passée. Comment se fait-il que ceux qui commis lisolo à UDPS bake kobimisa batu moko bazanga nzela baya kolobo non biso ba député à UDPS songolo biso pakala toza koboya yango tolobi soki baningi kimia ezala basala likambo wana na pete nyonso toyokana na bango to surveiller ba élection wana elongo sinon soki toza batie biso na ba condition ya kokoka komona clarté na processus électoral tokozwa
tokozwa décision tokozongela kaka bino peuple bino bacombattante bacombattant bolever option nini tokozwa mpona baélection wana. Likambo mosusu oyo mibale na ngina loba na bino ezali oyo bozali koyoka yoka balobi basali nayoki kutu baninga misu batangi ba négociation banini nalingi naloba boye UDPS viva sango ya malamu na makambo nyonso wana bozali koyoka ezali sango ya retour ya nzoto ya Mowei na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nde masolo wana ebetamaki ebanda ndenge bokoyi koyeba bino moko puisque boyoka yoka ngo ebanda depuis année passée tango kondo président atikaki biso tosololaki na ba représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya Mowei na Congo na kimia nyonso. Masolo esali nete avancé sima na yango babungi bamonani lisusu te. Tango baza kosala bango pression na communauté internationale bazoko c'est la mission makambo babio non mais bango bazopé sa condition que non il faut qu'à Félix ça comme premier ministre avant bisoto ça likambo. Voilà comment faire traîner likambo ya matanga oyo est touché congolaise nyonso na congolais nyonso va faire traîner yango likolo ya mépris likolo ya koina likolo ya kanda o ezangatina alors que na culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement totikaka makambo nyonso ya bitumba tovandaka kimia ti bakokunda Mowei bongo sima nango soki bitumba ezalaki et continuer mais tala bandeko oyo tobungisi oyo ya biso président ça fait plus d'un an bazalaki na souci ata moko te ya kozongisa nzoto na ye awa au contraire même bakoseli biso kutuna makambo ke tozali konégocier primature. Alors yango naza koyebisa bino que likambo oyo ya négociation sur le retour du corps esi esili botalaki communiqué elobi voilà toyokani biso na pouvoir po ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa date yebani te parce que bomoni bino mo document ezaki na date te ezali kaka simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na ntsele esengeli batonga yango nanu bozela nanu bozela tokosola likambo ntsele wana tokosolola likambo ntsele UDPS viva tokana likambo oyo ya ntsele ezali lieu symbolique toponi ntsele pourquoi parce que leader nabiso azali ou azalaki un des rédacteurs principaux ya manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele ezali projet de société monene ya motuya oyo MPR ezalaka na yango malheureusement basalelaki yango te ba préféré dictature. Nsele bango biso doit se préparer pour bombe manga de bonga oyo bosengi ngana doa
Polémique Nabandi et Sili. Bolanda, Bilanda Landate, Boyoka Biyoka Yokate. Ba journaliste belé, Mosala na bango koluka kote kaba papier na bango. Ogoyoka akokoma français penza nyonso yatanga banda primaire ti na université. Nyonso wana po ala kisaka ke azana raison. Nzokande aza kosala roman na ye, aza kosala biloko ezouta na mutu na ye. Na yebisi bino na répété volonté na bino ezali nazala candidat na ya UDPS na présidence ya République pour na gagner yango. Bon siko bozoto ngisanga na primature lisusu. Je crois que c'est clair. Alors en tant que président Esengeli nayebisa bino makambo nini makoleka Allô, ça va? Le président Esengeli nayebisa bino makambo nini makoleka. Effectivement, depuis le 31 mars, la volonté Nabino, la commis président national, il y a eu des fesses. La yebi que parti Nabiso ezali na longue histoire. Parti Nabiso, histoire nango mingi mingi et tondi makila. Histoire ya parti Nabiso et tondi pe ba trahison. La yebi que tant que Bitumba et Kozala, tant que dictature et Kozala, et Kosenga, tous à la kaka vigilant, parce que Bando qui facilité. Ba traître, ba Kozala kaka. Donc, tous à la vigilant. Yango wana na mipesa ki temps ya ko réfléchir. Na sala ki kutu na moi retraite. Na ke esika basambelaka. Esika ya recueillement. Na s'entourer na basali ya Nzambe. Po Nzamba pesanga makasi pe mayele ya kolonga mission na ngai. Po nayebi ete bitumba ekozala makasi. Surtout na ngonga oyo tokomi. Tozali pembeni ya pouvoir. Donc bitumba ekozala makasi. Eza lokwa masu asoke linge koma pembeni na libongo bomona kande place mingi mingi ebalukaka. Donc yango na mipesa ki temps ya ko réfléchir sur bato oyo na kopesa bango lisusu mission ya ko salisa ngai tokamba parti na biso tina victoire. Nalobi na mipesa ki temps ya kosambela pe kokanisa nazwa makasi pe mayele ya kopona basi pe mibali oyo bakosalisa ngai tokamba parti tokoma na yango na pouvoir yango naza koyebisa bino na mikolo ekoya ba mesure ba décision ekozwama
Il y a ma nomination. Bolobini, Bolingier. Bon, Bino, Boponi, Voilà, merci. Nalobi, Bogoye, ba secrétaire général Nabino, Nabiso, Nakosenga pe, Naba interfédéral Nabiso. Nyonso ya Congo Millennium mwana boti kolanda meeting ya président Félix Antoine Tshisekedi lolenge kaninde balaka kibiso baobi ke leo penze zaki meeting moko spécial alors pe zaki meeting pe aye ya yambo. Merci na bayi diaspora nyonso bino bat bozo anda biso en direct bino nyonso partout bozali boye baketo lingi bino toza toujours de cœur soki ya koloba ezali deux numéros ezali affiché na pa ya ba écran na bino bokoki ko benga biso soki nzambe azongi te retrouvez-nous prochainement bobo to bondeko ko bakorenye na mabota mabino allez au revoir.